Teka yango ekendaka vraiment, to bato basepelaka nango tellement mingi. Soki eza to kozala vraiment déranger. Bonjour, nkombo na ngai Maman Lydie Sionga. Natekaka mapa liboso ya Pain d'Or, boulangerie Pain d'Or. Ça fait déjà 5 ans déjà depuis na bandi mbongo na nga mapa. Oui, esungaka nga vraiment, parce que nafutaka ndako na bana. Mobali aza te, nga mo nafutaka ndako na nga na bana na nga na bana misato batangaka classe kaka na mombongo na nga mapa. Bleban eza ya lelo te. Bleban tobandango banda kala, donc tobandi kaka mapa na banda mama na bleban na nga, parce que bleban eza eloko, eza mateka moko préféré ya bato, balingaka yango tellement mingi. Yango nateka yango depuis na banda. Po ya bleban boye, nasisaka nango 10 pain, natekaka nango 10 pain. Donc lipa moko na bleban 1000 francs. Bleban nateka 500, lipa 500, 1000 francs. Par jour oteka yango combien de pots? Par jour natekaka ata 4 pots ya mike boye. Oui, soki ozoteka yango ekendaka vraiment, to bato basepelaka nango tellement mingi, ezalaka léger. Donc soki eza te, soki eza te, ozala vraiment déranger, ozala vraiment déranger. Le plein d'énergie et de vitalité.